Mais comment Zacharie, il peut faire mambo wana, kiaki na koloba mambo oyo kocréer bapolémique moko inutile na nkombo ya Eliezer? Naza fanatique ya Eliezer te, et puis naza ndeko Eliezer te, nasalaka mpe Eliezer te, on ne se connaît même pas. Mais nga alingaka te namona Congolais azochrétien, ndeko ne Congolais acréer kaka polémique moko po ecréer buzz, et puis bato bayeba Zacharie ayebana. Babiloko asala eza ya niveau na ye lisusu te. Tu vois, quand tu vois Ken Piana, tu vois directement, sans hésiter, tu vois Zacharie Bababaswe de ntango azalaki jeune, ndenge azokola. Nakosote to na nini? Te, na buzoba te, na buzoba. Yebisanga sikoyo, lelo soki ongo conseiller kasi Zacharie Bababaswe, mpo auti député na députation, auti mpena député ya mokonzi, eloko olobi wana, oza na raison ya kozonga mpena kosola na bashege to bajeune oyo botali bango ntango mosusu place moko bokade bango na cadre ya polémique. Jamais vie wana kozonga lisusu wana. Vie aza na besoin conseil, parce que nayebi ke otali biso. Cher collègue Zacharie Bababaswe, s'il faut napesa ye conseil, soki azwa vraiment temps ya kotala, ça c'est Sergio Shaomba, hein? Mais c'est équipé de mwana Ngaliema, l'enfant propre, ndeko ya, hein? Le prof hygiénique Sylvain Modimbi, hein? Le vieux Pongi. Donc koyoka mon vieux Zacharie, bapropos atenaki qu'il faut asala soki centre, soki école, je ne sais pas, pour aformer bato. Mpona conseil nakopesa cher collègue, mon vieux te, cher collègue, eza ke is a waste of time, parce que s'il faut osala quelque chose, il faut luka oréparer oyo so obebisaki. Donc ça veut dire koréparer oyo so obebisaki, donc ça veut dire kobanda koréparer bapacho RFI, kobanda koréparer baken Piana na ba les autres là oyo lelo soki internet ebebi, ye moko talobi yango, alobi bien ke lelo ekoma nasali émission moko boye, bato bapublier Zacharie Bababaswe fâché mpona matanga ya papa Lutumba. Initiateur eza nani? C'est lui, Zacharie. Donc babêtises wana, ça veut dire eza initiation na ye. Donc ça veut dire conseil nakopesa ye, don't waste your time, hein? Don't waste your time, my brother, don't waste your time. Nayebi te soki oyoka anglais, mais namemoka na français to lingala. Koperdre temps na yo te, mon vieux Zacharie et cher collègue Zacharie, koperdre temps na yo te. Soki olingi osala, okende na baformation, olingi ongo banda barecyclage, formation kote barecyclage, ongo banda opesa bato, banda nanu koréparer makambo oyo esi obebisa 30 ans passé. Banda oréparer yango. Après avoir koréparer yango, so namoni kosisi koréparer yango, nde na oya ozonga susu awa, soki ezala na micro kaka oyo to na émission mosusu, na oya kopesa yo conseil. Mais pour le moment, conseil mpena eza te. Selaka age, tika bapolémique. Ndenge obi ke ozongi peuple, oza na droit ya kosala nyonso tant que peuple, ça c'est du n'importe quoi. Sorry to say that, but c'est du n'importe quoi. Level na yo, cher collègue Zacharie Bababaswe, level na yo eya level na mambo osala susu te. Kola, azala mokolo, age na yo esi epusa 55 ans, eza ebele. Neti so na bino apesi exemple moko, l'exemple de je vis Zacharie en train de, hein? He's trying to create, non, hein? Azo créer polémique. Polémique entre ye na ndeko Eliezer. Pourquoi? Parce que ndeko Eliezer aki kosala, soki aki kointervenir na mambo ya Télé 50. À mon avis, aller intervenir na mambo ya Télé 50, akei amitié tant que journaliste, un journaliste de formation, parce que Zacharie n'est pas un journaliste de formation, mais amitié un journaliste de formation ayebi pasi ya journalisme. Bato tu babenga, bozala surprise ya solde oyo na kosala awa na kati ya États-Unis. Donc bobenga biso, ezala bamituka na bino tu, tokosala baprix moko ya se mpo encourage bino boyebaka GFM Service asalaka mosala na ye na ndenge esengeli. Yango nasengi na bino susu ke boya bobenga biso, telefone yango topesi bino de façon boyoka baprix na biso, et puis bozala jamais déçu. Eza ngai représentant GFM Service na kati ya mboka ya Dallas. Ndenge kaka nalakaki bino ke nakozala na kati ya mboka ya Dallas, eyo naza na États-Unis. Nazosenga bandeko nyonso ya bacongolais oyo bazalaki kobenga, oyo bazalaki koluka GFM ekota kati ya États-Unis. Pour le moment tokoti na kati ya États-Unis, tozobase d'abord, premier dépôt na biso eza awa na Dallas. Alors toza kosenga na bino nyonso, bana Texas, bana Dallas, partout boali, bocontacte biso, bobenga biso banimero na biso mpona service oyo tozalaka nango na Europe comme ekomi awa, et puis tokorendre bino service wana. Bato nyonso baza na bakoli na bango, mituka na bango, biso osalaka VIP, ndenge opesi motuka awa ti na kati ya ndako na bino na Kinshasa. Donc eloko nazali kosenga na bana États-Unis yango wana, bosoutenir GFM Service parce que eza agence na bino, et puis c'est trop sûr, agence oyo eza ya sûr, oyo bomonaka ke non, bolandaka babilii na biso partout. Lelo mpe tokoti awa na kati ya mboka, donc assurance wana tokopesa bino comme nde topesa yango na bapays mosusu ya Europe. Alors tozosenga susu ke le 22 avril oyo tokozala na mboka ya Atlanta. Bato nyonso baza na bacolis kuna na mboka Atlanta, baprépare le 22, JFM Service ekozala wana na motoka, tokokongola biloko mpo tozonga nango le 23. Ndenge moko mpe na mboka ya Houston tokosala mpe ndenge wana. Et puis baoyo nyonso baza aux alentours, baoyo nyonso baza biloko na bango, babenga biso, tokorendre bino service wana. Eloko message oyo nakoka kozala nango mpona lelo na mboka ya États-Unis. Ok, JFM. Soki par exemple na état moko boye baza un peu loin ya Dallas, ya Texas, condition nini bopesa pour que no bozwa biloko na bango ekende Kisasa? Bon, tokotala par rapport à distance, surtout awa mpe badistance eza molai, mais tokos'organiser. Problème na biso eza tokos'organiser, tokotala quoi faire mpo ta kozwa biloko wana, tokozwa badisposition, tokotia yango en main. Oui. Tokozwa numéro ya téléphone? Oui, numéro ya téléphone na biso ya awa ya États-Unis, ya Texas mpe nde toyali awa, ezali 214 10 740. Toza na 214 97 10 740 wana, numéro na biso awa. Vraiment bobenga biso et puis le reste ya bainformation tokoinforme bino yango. Merci susu mpona biso kaka bandeko na biso mboka tu oyo JFM Service ekotaka pour la première fois. En tout cas tosalaka solde moko ya makasi, donc bato tu babenga, bozala surprise ya solde oyo na kosala awa na kati ya États-Unis. Donc bobenga biso, ezala bamituka na bino tu, tokosala baprix moko ya se mpo encourage bino boyebaka JFM Service asalaka mosala na ye na ndenge esengeli. Yango nasengi na bino susu ke boya bobenga biso, telefone yango topesi bino de façon boyoka baprix na biso et puis bozala jamais déçu, et puis bomona ndenge biloko ekende rapidement et puis bokotika baclient na biso ya JFM Service. Merci mingi. Hey, Congo! This is JFM Service. We're here in Dallas, Texas, the United States of America. We're just reaching out today to basically let you know we have some affordable prices. Anything that you guys want to have shipped from here to Congo or to Kinshasa, we'd be more than happy to get that done for you guys. Come see us. Come visit us. We have an office in Houston already. We'll be in Atlanta on the 22nd and the 23rd of this month, April. If you guys have anything that you guys want to get shipped out, come see us, come see us. We ship everything from clothes to cars to vehicles to trucks, jets, whatever it is that you have. Come bring it to us. We can give you a price estimate on it and get you a good price. We can beat out any of our competitors. So if you have any pricing that you saw somewhere else, you can bring that up to us as well. We'd be more than happy to take a look at it and see if we can get that fixed up for you. The telephone number that you can reach us at is 214-971-0740. Give us a call. We'd be more than happy to get you some info. You guys asked for my man, Mr. JFM, to come. He's here, ready to help you guys out and give you some services. Give us a call again at 214-971-0740, and I guarantee you this man will take care of you. Waaw, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Igela kwafe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda, taba, ikote. Sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment. Immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escart Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bakoli na bino na Kinshasa bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te Congo Promo Raph Ngindu Boga en tout cas félicitations merci site eumela. Raph Ngindu le présentateur la force qui attire Congo Promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss. Merci beaucoup bomesana kolanda magazine na bino Lokole ya Mandela eza présente par Sergio Charles Malay le film le patron des idées le ministre de l'information monsieur Wikipedia donc d'habitude tozalaka vraiment na posa ya kolekaka lekaka na télévision te soki information eza te. Déjà pour commencer, un grand merci à Para Fengindu qui me suit en ce moment depuis Dallas, un papa que j'aime bien, un papa qui me donne toujours l'opportunité ya koévoluer en bonne et due forme. Donc ndenge navandi awa lelo lisusu pene ya ndeko na nga Corsi Mangaribi, parce que na mboka oyo tozalaka na ba wifi, donc de passage kaka boye na bandi mpe kotala ba information kolandela makambo ya papa Lutumba ndenge nini eza kokende. Mais à ma grande surprise, namoni cher collègue, excusez-moi le terme, il faut nabenge cher collègue parce que azongi na monde na biso, donc tokomi ba collègue, donc cher collègue Zacharie Bababaswe, mutu oyo ntango bato barespectaka ye, ngai na respectaka ye te parce que soki makambo lelo eza ya kobeba, eza vraiment mingimingi grâce na ye. Mais eza lokole ya Mandela, mais na préféré so navanda naloba nga moko boye na mwa fou moko boye, mais j'ai préféré être à côté de mon frère, mon confrère Corsi Mangaribi pour me poser des questions parce que ye aza na mambo oyo azosepela yango mpona oyo, hein? Je ne sais pas idole na bango Zacharie asala au moment où ngai Zacharie n'est pas mon idole et puis c'est quelqu'un oyo azo mériter ba lapider même papa Raph Ngindu, excusez-moi le terme, a mérité ba lapider mpona mabe oyo asala. Mais mingi mingi Corsi Mangaribi mutu ako poser ba question na ye oyo aye nango mpo poser ngai, ngai nako répondre mpo naza wana vraiment mpona répondre ba question na ye. Merci ya bolandi déjà vibration oyo émission eza nango. Serge déjà apesi elengi me bapesa makambo ozwa makambo. Serge apesi makambo, aexpliquer bino oyo ezali lelo. Lelo nga na Shaumba tobeta masolo. Shaumba na besoin qu'un peu développer naoka ndenge tosololi mpe na biso Zacharie Bababaswe par rapport ya nini, par rapport ya Corsi Mangari basali constant na ye yoyebi kaka libenda chimique nasoli na besoin il faut to aider ba héros na biso, c'est-à-dire ba idole. Bato basali vraiment makambo ya ba vivant. Po ngai nakoyebisa Serge sikoyo na intro, Zacharie Barabas aza mutu moko boye asala ba feu vert, aza nanu na ba kin nanu na ba barza na ye wana, ba poto, ba feu vert lelo atombola tige lelo malgre biso toza nango lelo ya ngumbama mais ba jeunes tout baza ata millions de personnes to 100.000 personnes oyo ba ba congolais ba telema telema na balabala wana sima ya Zacharie Barabas. Sikoyo etant que un voyant oyo natali na makambo ndenge eleka lelo papa Lutumba nabi te ba vieux wana ba Zacharie ba batu il faut ko reconnaitre bango avant nanu bakufa. Il faut reconnaitre bango que non vieux lelo biso toye toyembela yo dejà to ba vieux biso sikoyo Serge nayebi te par rapport ya ndenge kaka tosolola Lelo Zacharie Barabas epa na yo na ndenge ya Congo ndenge Congo ezo kende nde ba jeunes yo moko omoni nde makambo ekende oyebisa Zacharie Barabas nini azo landa yo. En tout cas franchement bino batu bomesana kofinga bofinga na bino mais bokofinga nga na nini parce que naza monsieur Wikipedia naza monsieur CEO donc je gère une entreprise naza ndenge moko na MC pe na ba bino batu bofingaka fingaka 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 te na ba reseaux sociaux donc Soki lelo olobi que Zacharie Bababaswe merite d'etre honore de son vivant, Corsi Mangaribi pona nga c'est une deception de ta part namona que oloba que non Zacharie Bababaswe doit etre honore de son vivant. Zacharie Bababaswe soki lelo makambo nionso tout eza kobeba, soki lelo makambo oyo eza na ba internet oyo ba les journalistes en ligne parce que nous ne sommes pas seulement en ligne toza pe na ba tele normale soki lelo ba journalistes en ligne ba bebisi makambo ebele na kati ya media eza grace ya Zacharie Bababaswe je pense que batu baolanda nga baluka baluka bayeba pourquoi nalobi bongo po oyeba place mabe ya Zacharie ewuti tala comportement ya batu oyo aza na bango oyo bao travailler lelo na kati ya media je pense pas que yo ozalaka na ligne wana malgre ozo defendre ozo defendre ba ozo defendre vieux na yo aza vieux na yo aza vieux na nga te ozo defendre ye je pense na meke tokende rapide navandaki nalandi je pense c'était hier ou avant-hier nalandi banda osala emission moko avandaki ye na bana na ye oyo oyo ya format Donc na kotanga ba kombo na bango te bana oyo ya format je pense boyebi bango banda osola likambo ya Patsho RFI ndenge aza na kati ya prison banda poser ba question dejà kotala emission bongo l'emission etait bien preparee apesi bango ba question po ba poser ye yango nga un mois na elanga na bi ah c'est comme si il faut nazua mwa conge nakende mwa Congo parce que batu ebele na Congo bazo sala ba jeux jamais nako vanda Corsi Magharibi boye na bando tosala set up ya ba question Po na bando poser ba questions oyo ezo sepelisa ye. Il faut poser des questions oyo moto aza ko s'attendre te qu'il faut poser oyo au contraire eko pesa ye kanda. Na moni Zacharie Bababaswe alobi eloko moko boye po na kende mua rapide amoni confusion ekoti makasi na kati ya media azo yeba te difference ya presentateur, animateur et autres biloko mua bongo bongo. Je me suis pose la question mais soki makambo nionso ekomi bongo Corsi mais c'est grace à lui, c'est lui l'initiateur, Zacharie c'est l'initiateur de buzoba au Congo. Franchement donc je ne sais pas. Non apesa non apesa ma temps na yo o s'exprimer Serge omoni lelo nga na olebisa ba jeune boye. Pesa makambo ozomaka ba vieux wana ba pesa makambo. Zacharie apesa neti nini? Tokende bongo Zacharie apesa neti nini? Quels sont les avantages pona yo oyo omoni que non aujourd'hui nous pouvons etre fiers de Zacharie Bababaswe de ce qu'il a fait? Bon na sur oloba eloko moko na ebandeli awa mon cher yo moko olobi que non na ba travailleurs oyo ba travaillaka na ye. Zacharia a des jeunes azo bimisi ba jeunes oyo baza vraiment que non. Neti ba nani tanga ba kombo. Nako tanga ba kombo na bango te na liaki te. Na liaki te nako tanga ba kombo na bango te batu ba na internet ba yebi que mutu oyo Zacharie mutu oyo Zacharie meme il ya des musiciens oyo Zacharie kutu aza na pesa bango pe kutu ideologique to sala boye to sala boye nako tanga ba kombo ya ba musiciens mais sikoyo problème eza que non lelo Serge hein Tshamba nako yebisa yo to talaka mingi Mua mukie wana mutu asalaki. Papa tosala boye asala nini Zacharie asala neti nini oyo nalingi tokende tout droit au but Zacharie asala neti nini oyo lelo tokozala fier Zacharie Bababaswe que non il a fait quelque chose le Congo doit etre fier de lui et puis le Congo il faut oyo honorer de son Il faut tosolola tosolola awa na sur awa eza te que radio tobatami te tokoloba Zacharie ndenge aza wana. Kosala ndenge ozoloba asala monument asala ecole asala boulevard moko boye toyebi ke wana eza ba bien moko ba biloko moko boye oyo soki asali yango nanu te mais asala pe compagnie oyo ke engage batu asala ideologie oyo pesa batu ideologie pe ke lelo batu pe bakoma ba danger bakoma na ba vie abimisi pe batu bakomisa pe ba company pe lelo. Deux trois personnes mpe bazosala na kati, eza déjà que non, makambo moto asali, makambo moto asali, yo ozozela asala nini lisusu? Nayebi te bato bazolanda biso, bomesana vraiment, bomesana mwana biso, parce que babiloko ya boye ekoyaka yaka ebele. Nayebi te koloba Zakari asali, il a formé, asali boye, asali boye, apesi bato goût, bato bamosala boye. Pour moi, tokende nano, tomeka kokutana mwa mokie, mpo tozoyela papa Lutumba Simaro. Tomeka kokota mwa mokie na mambo ya mwa miziki mokie. Lelo oyo, l'émission oyo tosalaki awa, tobandaki kosala, tomeke mpe kotala, kosala analyse nani oyo akoki koremplacer papa Lutumba ndenge aza susu te. Yo opesaki opinion na yo, obi ke mpo na yo eza Ferre Gola. Mpo na nga kaka te, mpo na bato ebele baotala biso bayebi wana. Etali kaka bato wana. Ça veut dire ezaki opinion na yo, jamais nakoki koforcer na disqualifier opinion na yo. En principe, il fallait ezala kaka Ferre Gola ye moko te oyo fa adéfendre, azongi na couleur ya papa Lutumba. Il faut tozala bango ebele. Mais pourquoi tokozala kaka na, pourquoi oponaki kaka Ferre? Mpo oponaki po oza fan club ya Ferre te. Oponaki parce que omoni ke c'est un gars oyo ako show up nde babaka, donc akoki kofaire quelque chose elobi tozala fier na ye. Mais au moment où il fallait bazala ebele, nani oyo asali ke lobi tozala na bapapa Lutumba ebele te? Mais c'est la personne de Zacharie Bababaswe. Zacharie Bababaswe, so obiki no, c'est l'initiateur de, so obiki Zacharie Bababaswe, c'est l'initiateur de fait vert, whatever, baémission na ye biso nyonso tolanda yango. Na moment wana tozalaka, tobanda kotanga mpe na baclasse ya ebele te, po tozalaki na bana mike, mais quand même tobande kolanda. Déjà azalaka idole na ngai te, parce que nga déjà na bomwana wana, moto azalaka idole na ngai oyo na banda penser un jour, s'il faut que je devienne présentateur ou journaliste, il faut nazala wa Paul Mukendi et non Zacharie Bababaswe. Mpo na ngai, Zacharie Bababaswe, je ne sais pas, nakoutiliser bainjure te, mais je ne sais pas, c'est un destructeur de la jeunesse congolaise et non. Exemple. Hein? Exemple, adétruire yango na nini? Zacharie Bababaswe, c'est un destructeur. Donc ça veut dire, en principe, nga kotanga bakombo bato mosusu te, mais biloko ozobana, ata Werrason na otala yo. La personne de, je ne sais pas soki, comment il s'appelle encore, le garçon, comment il s'appelle encore, aza salité makasi boye, comment il s'appelle encore? Potana nango, napesa minute, luka ye. Comment il s'appelle encore? Potana nango. Le nom m'échappe. En attendant ozoluka ye, mbama wana abwaki nanu Diana Ilunga, Diana Ilunga, fille ya livre, oyebi kaka biso boye, biso na Serge kaka. Yeah, l'initiateur de Mukolo. Mibale déjà ebimi, eza libanda na misu na ngai, nazomona yango. Troisième mpe koli kaka ndenge olobaki, troisième. Ngai nde libanga te mpo na yawa te. Nayesi JB Service, nazwaka ata 37 colis awa na JB Service na mbala moko. 37? Oh. Nga kuna nabangaki, nayebisi mwana tiaka 3. Ah bon? Eh. Yiba yango na kiserie na bango ya mosala, baza mpe na Brazzaville. Eh, mwana alobaki na nga mpe na Angola bazali. Bazali na Angola, bazali na Brazzaville. Seke tobenga bango monde entier. Okokanisa ye lokola mondele. Namoni yango. Aza mondele te. Azalaki awa. Yo motu oza na France, précisément ezala na Paris, ezala na Rennes, ezala nini na Lyon, ezala esika nini, soko oza na colis na yo, konyokwama na yo te. Banimero na biso yango wana, benga na yo JB Service, akolivrer yo carton mpe koretirer, ye moko akoya kozwa yango mpe ekoyawa na Kinshasa. Kaka Kinshasa te ya manyata. Makalu. Na Point Noir, na Brazzaville, na Angola, na Kinshasa, place ya kobunga eza te. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisinga te Igela Coiffe Ikote. Hugues la Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Igela Coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00. Ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. YouTube parce que eza site te. Il y a une différence parce que quand on parle de site, site internet ezali eza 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 on parle du website, Le website. connecté avec les réseaux sociaux. Mais lelo ye aza na YouTube na ye mais abaka aza boss ya site na caméra moko. Ate pour nous combien de caméras? Deux caméras puis la lumière eza ta micro professionnel. Donc ça veut dire nga kuna kosala Ozwi site. kombo yango te? Nga kuna kosala site mais nasala site te mais ti sikoyo navanda toujours na bo papa Raph Ngindu parce que naza na humilité, ba biso apprendre pas ba pro. C'est un pro papa Raph Ngindu, c'est un pro yango navanda pembeni na ye. Ken Mpiana. Ken Mpiana, le qualité de Ken Mpiana. Quand tu vois Ken Mpiana, quand tu vois Ken Collègue, Mpiana, non, comme on a dit. non, c'est pas un collègue pour moi. Quand tu vois Ken Mpiana, tu vois directement, sans hésiter, tu vois Zachary Bababasu de tant azalaki jeune. Ndenge azokola. Sikoyo Ça veut dire, sikoyo mpona yo nakosote to na nini? Te na buzoba, Nakosote to te na na buzoba. Sikoyo mpona nga la personne de Ken Mpiana, est-ce que bana biso bazoya lobi, ils peuvent être fiers que non, il a fait quelque chose oyo bato bakozala fier na ye. Yango omoni mpona ngai, à mon avis, Sikoyo Ken Zachary Mpiana n'est wana auta. rien au Congo. Ken Mpiana Il ne wana. peut jamais Ken Mpiana être auta. honoré. Ken Mpiana wana. Wana eza bana ya Zachary. Bana ya Ken Zachary. Mpiana, Abota baza bango. ebele. Baza bana oyo bazalaki encadré bana oyo abaki na émission ki afula bango. Afula buzoba. Tu vois? Afula buzoba. Donc ça veut dire mpona ngai, je ne peux pas être fier de Zachary Bababasu. Ce qui me fait mal, c'est quoi? Bato oyo tokozala tokokokuroli tokozala fier mpona bango eza baproblème okende, c'est mon idole parce que nga so yembi invité na plateau ata to bamasa na yo to tokomi na plateau, I will turn against you. I will turn straight automatically C'est ça, boulot against yaki, you. wana Na turn against you, ça veut dire nyonso topreparaki na kutu ona oseka na komi na émission boye na balukeli yo. C'est ça problème okende. Mais Zachary, c'est un fan club, abanda osalelaki fan club mpo azala na oyo aza nango. Soki biso lo peut-être bazokaki non toyebani te, tona bavitesse te, c'est pas na fan club motu te. Donc jamais nakoya wana baloba eh Fally asombi or bord, Fally asombi nini na oh, nini flavor. Non, ça c'est du nonsense. I will come here to do my job, Mais mon to do cher, my nga job, to promote if there's a need. Mpo na nga lelo nakoyebisa yo, bon, eza opinion na yo mpe bato mpe baza wana mpe balandi yo mpe basaisi bayoki mpe raison na yo mpo oza na raison. Moto eloko moko Tshisekedi abi mikolo oyo président Tshisekedi alobi kuna na ndenge ya Goma na Beni, abike te pardon na bino na ko contre yango te parce que ezalaki ke no pays eza démocratie, bokoboyanga bokondimanga, donc ya démocratie ya kozoloba makambo ozoloba na bayotala yo bayebi ke tu as raison. Mais nga na oyebisa yo, bazakari bawa na alignement ya bamaître des idoles ndenge olobaka wana. Bazakari bapesa idéologie, c'est-à-dire ke biso lelo nde toza boye, toza na coaching ya koluka bajeune base retrouver, donc bajeune balonga na rue, baza na mwa quelque chose ya ça. Apesi baidée mpe bajeune ebele oyo nga nalobaka na ndenge te ke yo ndenge nini baa bazakari baweranson wana. Natuna question moko: qui est un formateur? Qui est un formateur? Yeah, parce que ya format bato fula ba, qui est un formateur? Te, ye moko ayebi makambo azoloba parce que nde eza wana eza opinion na ye, eza démocratie. Soki alobi ka forma bato, ye moko ayebi yaka okenda na bango so esanga simsima micro boye boye botala boye boye boye. Siso makambo oyo ebebi en ligne eza Zakari parce que soki nga na bilelo nazala formaté nalingi na sikoyo nakofinga to na nini? Yo oza na Successful man, donc aza motu oyo yo aza ko donc succès eza ya yo moko te. Succès ezali ntango bato oyo baye oyo oforme baévolue. Yango il faut ezala fier obi ke non, je fais du succès. Ye succès ni asala parce que nga soki na formé bato, à supposer, à titre d'exemple, moi, parenthèse, obi ke non, ah, Corsi aza na ndako, il faut na former Corsi na lisango obino, il faut nasala Corsi na otino na classe, natindi yo na classe. Of course. Okende na classe oapprendre eloko olingi osala. Oyo ngai naza mposa olanda ngai, mpo ngai nakende na classe na apprendre. Ye akende na Zacharie, so akende na classe apprendre, il faut atinda bana na classe, bakie ba apprendre. Ntango baye siko boye, azwi kizakari, akoti na kati. Omosi ozwi mayele na yo, okoti na oyo moto ayekoli na kelasi, moto wana akozala akobriller, et non ozwi mutu du néant, akende na classe te. Bon, Zacharie aza neti elobi yo moko na ebanda, elobi ke Zacharie aza un collègue na biso, donc Ah, c'est un cher collègue. Aza cher collègue. Yeah, c'est pas un te parce que ngana tozalaki na ndenge ya verte wana, badiading, cité Pumbu, cité Pumbu ville, napesi bamasanga mbote. Oyebi ke Zacharie azalaki mwana IPN, atangi journalisme te, azalaki pas animateur comme nous. Aza historien. Aza historien, mais sikoyo azalaki na idéologie moko banda na ekole ya kobetaka bamaboko, ta mosusu na makambo ya babale, ta mosusu na makambo moko boye ya bapromo, na basala promo ya IPN. Yango lokola azalaka animateur makasi, yango idéologie na ye wana, yango amonaki yango keno bapanza yango, apesa makambo. Donc nani aza boye, nakoyebisa bapetits baa na ri, nakoyelakisa yango kende boza na ri boye, bokosimba micro, boganga boye, bosala mwa polémique. Eza ema makambo nga lelo eza na ndenge kaka yo olobi, moto wana asali mwa réseaux sociaux na ye wana, abenga ngo, afungoli site. Soki azwi idée wana lelo, engage bato lelo to baa mibale misato wana, mon cher, eza makambo ti, eza makambo keno Zakari apesi makambo. Nga nalobi ke Zakari baa bavieux oyo keno na ba Werrason, bazakari, bakofi Olomide, baa bato oyo keno bato bazela bango te ke oya bakokufa ye papa Lutumba, bakoma kocréer monument to bakoma kocréer nini. Baa bato moko si lelo Serge olobi, ah te, kosi tosala boye mpona papa Zakari, kosala boye, donc yo boyango. Napozo question moko parce que ofandi, tosalaka baanalyse, tozosolola. Mpo na yo, entre Zakari et ndeko Eliezer, banani oyo bacontribue na mboka? Wana sikoyo sur le plan wana journalistique, wana nabengi Arniki Vibration na Harare, moto apesaka komba Black Coffee. Mais nga na besoin oyebisa ngai, Serge Zakari Bababasu, yo okosala te mon cher, tosala ata depolo oyo tosala émission mpona Zakari Bababasu, to honorer déjà bien avant pour Na anglais babenga yango is a waste of time, bro. That's a waste of time. I can't waste my time here and go to the shop and draw a design and print and tolata Zakari. Eza lokola ofinga nga, ofinga. Ofinga nga fengi. So akufi nde bokoya. Non, donc ça veut dire motanga matanga, likambo matanga, tokokende toleli mutu, mais tokolela mutu mpona makambo mosusu. Na oleli tant que Congolais, jamais nakokende. Non, mpo na yo lelo, papa Raf Ngwindu, papa Raf naye, nasenga pardon, bolimbisi komi ata Serge na ndenge ya système tobandela émission oyo. Papa, nasengi yo bolimbisi po papa so asololi na yo, tokoya so tobeta solo. Donc mpo na yo, Zakari nde eza na aria na mboka, asala eloko, tabebisi génération. Si aujourd'hui la jeunesse eza ya kobunga nzela, c'est grâce à Zacharie. Un point, un trait, nde babaka full stop in English. Neti so na bino apesi exemple moko, l'exemple de je vis Zacharie en train de, hein? He's trying to create, donc, hein? Azo créer polémique. Polémique entre ye na ndeko Eliezer. Pourquoi? Parce que ndeko Eliezer akie kosala, soki akie kointervenir na mambo ya Télé 50. À mon avis, aller intervenir na mambo ya Télé 50, akei amitié tant que journaliste, un journaliste de formation, parce que Zacharie n'est pas un journaliste de formation, mais amitié un journaliste de formation, ayebi pasi ya journalisme. Soki tosala awa, tu vas dépenser ton argent mpona kozwa uwa po koma place naza awa. Et puis nga so naya epa na dépenser peut-être ba 40 mpona koma epa na yo, mais nous sommes pas soutenus, nous sommes pas payés peut-être na baministère na biso ya information, ou bien balandela mpe biso te, mpe nombre te, ozo comprendre. Donc mpo na nga, Zacharie ne peut pas faire les polémiques oyo azoluka wana, parce que mona vie nde eza boye, bato balanda ngai na vie, twana ba, we got some level in life. Omoni, twana ba level na ba vie. Ozomona, so okomi place moko boye, makambo mosusu okobanda osala yango te tant que corsi, parce que okomi deya place moko boye. So yo yebisanga place oyo Zakari akoma déjà etant qu'honorable, nde borespectaka ye bongo, place akoma wana, est ce que akozonga ti na bassesse avanda neti na bana wana avandaki na bango mibale wana, oyo mosusu wana oyo azalaka na Afrique du Sud na oyo azalaka na Congo? Bango mibale baasalité makasi. So avanda na bango, parce bavandi mpe wana mpe na mai yango mpe so eza lisusu saleté makasi, na bakiti moko mpe susu ya bien te. So ovanda leda, bavandi et puis bazosola makambo mpo kaka bacréer baquestion na bango mpo bachrétien Eliezer. Au moment soki lelo quelques Congolais bacomprendre qu'il faut batelemela badroit na bango, c'est grâce à Eliezer. Il a fait des efforts, mais comment Zacharie il peut faire mambo wana, kiake na koloba mambo oyo, kocréer bapolémique moko inutile? Na kombo ya Eliezer, naza fanatique ya Eliezer te, et puis naza ndeko Eliezer te, nasalaka mpe Eliezer te, on ne se connaît même pas. Mais nga alingaka te namona Congolais azo chrétien, ndeko ne Congolais acréer kaka polémique moko po ecréer buzz, et puis bato bayeba Zacharie ayebana, babiloko asala eza ya niveau na ye lisusu te, tu vois. Eloko wana napesa ma raison, napesa raison. Nayebi ke aza vieux. Omoni babilela nsese ya bafamille, eyaka koyesa vieux, kolakisa idéologique. Vieux, yo opesa ye makambo déjà ndenge olobi kaka wana, jamais ana 11 wana lisusu te. Kaka lelo lisusu ya kozonga na bana wana métier, basalaka babiloko oyo babenga polémique oyo acréaka wana. Ngai nayebi ke nde eza na vieux. Soki ngai napesaki bacoup de chapeau, nabetelaki maboko, parce que acréaka idéologie na ye wana, polémique wana epesa bajeune mpe ebele. So lelo musique eza koévolue, eza grâce à nini? Eza grâce à polémique, oyebi yango. Nayebi yango, mais nakoyebi so musique na so évolue te grâce à polémique, évolue surtout grâce à polémique. Eza koévolue te mpo na polémique? Rien. Musique eza koévolue te mpo na nini? Soki oyeba yango te, cette chose wana, musique na biso évolue. Pesa bino, oza free. Basalaki lokoso ya koyembela Kabila, yango babeta su bazénith te. Ça n'a rien à voir. Kobeta libanda, mon frère, kobeta libanda, libanda oyo ya kobeta libanda wana, musique ezaka po évolue. Avant musique na biso ezwa temps oyo ezwi, oyo ya kobeta ata Afrique du Sud, ata Zambie te, ata nini te. Oyebi ke Werrason na tokolandisa bazénith moko boye chaque mois, zénith. Est ce que oyebi ke soki bato batie polémique entre nga na yo, oyebi ke biso nga na yo tokokutana susu te? Wa tokosala bango je moko. Ata to na tokosala bango je moko boye eza. Lelo exemple na nga, so bato batie polémique entre biso mibale, ata na poseli omo eza important, tosala yango biso mibale, tosala yango te, parce que batie polémique eza eloko ezo, it's something like is bringing like séparation. Ezo bring séparation entre bato. Lelo Ferre Gola akozala na souci asala eloko mo boye na Fally Ipupa oyo ekoki kosala miziki ya Congo ekende liboso mosika, mais grâce ya polémique oyo bato batya, oyo bato bapartage bango, moya akende osala yango eza te. Nga sikoyo nayebi biso boye, Serge, omoni polémique na biso nde ya Congo ezokende. Mais polémique, c'est purement congolais. Bakende yango te ya congolais. Te, polémique, c'est purement congolais. Yeah. John Cena na Randy Orton bazata mosusu bakutani na club moko, mobulu ya discussion. Mon frère, concurrence eza polémique te. Mais bakutani na biso bamission wana. Concurrence ya polémique. Nayebi biso eloko moko boye, nayebi biso eloko moko boye, nayebi ke oza professionnel. Tosonga awa, tosolola. So oke okuti bamission wana oyo baa na États-Unis wana, bave na ngai oyo balasi, bato bayebi ve na ngai Ricky Ross, bato na ngai ba HR, bato na ngai bamasa mosusu bazaza wana, mose bana polémique batutanisa na bakar. Mais soki bani basala featuring, babengi bango na producteur mabenga ya nde basalaka. Sikoyo ya Congo nde eyeke na kikongo, na kilocal, parce que ata nde jour wana biso Fally so alobi aza musicien international, azokóma te, parce que azokoka banorme ya kozala musicien international te. Bapolémique même na Nigeria eza, mais soki bayebi babeta featuring, bakutana, babeti featuring. Ya biso ndi ekende mabe, parce que babinemi Serge na Corsi bazalaka nango bapire, bauti nango babeta bana badiabini, mais bamonana lisusu te. Ya biso moto akokufa, mon cher Serge. Sosolola papa Rafa azosepela nde tosolo, esala vraiment bien. Yebisanga sikoyo, lelo soki ongo conseiller kasi Zacharie Bababaswe, mpo auti député na députation, auti mpena député ya mokonzi, eloko eloko olobi wana, oza na raison ya kozonga mpena kosola na bashege to bajeune oyo botali bango ntango mosusu place moko bokadre bango na cadre ya polémique. Jamais vieux wana kozonga lisusu wana. Vieux aza na besoin conseil, parce que nayebi ke atali biso. Cher collègue Zacharie Bababaswe, s'il faut napesa ye conseil, soki akozwa vraiment temps ya kotala ça, c'est Sergio Shaomba, hein? Monsieur Wikipédia, mwana Ngaliema, l'enfant propre, ndeko ya, hein? Le prof hygiénique Sylvain Modimbi, hein? Le vieux Pongi. Donc koyoka mon vieux Zacharie bapropos atenaki qu'il faut asala soki centre, soki école, je ne sais pas, pour aformer bato. Mpona conseil nakopesa cher collègue, mon vieux te, cher collègue, eza ke is a waste of time, parce que s'il faut osala quelque chose, il faut luka oréparer oyo so obebisaki. Donc ça veut dire koréparer oyo so obebisaki. Donc ça veut dire kobanda koréparer bapacho RFI, kobanda koréparer baken Mpiana na ba les autres là oyo lelo soki internet ebebi, ye moko alobi yango, alobi bien ke lelo ekoma nasali émission moko boye, bato bapublie Zacharie Bababaswe fâché mpona matanga ya papa Lutumba. Initiateur eza nani? C'est lui, Zacharie. Donc ba bêtises wana, ça veut dire eza initiation na ye. Donc ça veut dire conseil nakopesa ye, don't waste your time, hein? Don't waste your time, my brother, don't waste your time. Nete soko oyoka anglais, mais na memoka na français to lingala. Ko perdre temps na yo te, mon vieux Zacharie, hein, et cher collègue Zacharie, ko perdre temps na yo te. Soko olingo sala okende na ba formation, olingo se ongo banda ko ba recyclage, formation kote ba recyclage ongo banda opesa bato, banda nanu ko réparer makambo oyo esi obebisa 30 ans passé, banda o réparer yango. Après avoir ko réparer yango, so na moi kosisi ko réparer yango nde na oya ozonga susu awa, soki ezala na micro kaka oyo to na émission mosusu, na oya kopesa yo conseil. Mais pour le moment, conseil pena eza te. Selaka age, tika ba polémique. Ndenge oyebi ke ozongi peuple, oza na droit ya kosala nyonso tant que peuple, ça c'est du n'importe quoi. Sorry to say that, but c'est du n'importe quoi. Level na yo, cher collègue Zacharie Bababaswe, level na yo eya level na mambo osala susu te. Kola, azala mokolo, age na yo esi epusa 55 ans, eza ebele. Sikoyo eloko mo boye, Serge, naoswa nga mpe na place oyo nazonga no naswa na vie moke, naomona ondire par rapport ya neti osoya boye. Serge, omoni ke bave na biso na bapapa mosusu bana bagouvernement, c'est comme si baokoma plus bazobake mayele, nayebi te. Olamusingeli omobo oyo peut-être nga kokobosana ngai mpe tolekisi na biso yango na Congo. Je ne sais pas s'il faut qu'on dise le Congo n'a pas de chance to problème eza nini, parce que na Congo, omona bamboka mosusu, tova na Afrique du Sud awa, et puis Afrique du Sud eya Cape Town. Nous vivons à Cape Town, this is Cape Town, Mother City, ozo comprendre? Donc nde nazalaka awa, complexe ya kokende poto vraiment, franchement eza te. Mpo bocomprendre ke Cukele Mboto ti alongwaki na ye Afrique du Sud, abeti tour na poto mpo azonga susu awa, mpo acomprendre ke kozala na Cape Town, complexe ya Afrique du Sud eza te. Je profite déjà l'occasion pour salutation na Cukele Mboto. Valise na nga naozela kaka si nazwi bafoto. Donc kandi bato moni bafoto boye nde mpe omona ngo navandi so boye na corsi batiaka tembe na Cokelo Mboto, akomona mpe bilamba na esali nini ekolatama. Naboyi polémique, komeka ngo otya loba te. Te, nga na kokata oyo nga na opesa yo motu na ngai, tozo comprendre. Donc ça veut dire po comprendre ke no tozalaka na kati ya Cape Town. Tosala constat mo boye na mboka oyo: chaque jour tolamukaka, bato ya mayele babakisamaka. Na mboka. Précisément na Afrique du Sud, parce que nazalaka nakosala commentaire ya mboka mosusu te, mais so napesa neti exemple ya mboka mosusu, neti na poto, parce que poto etikali Canada na États-Unis, parce que mon vieux Rafe Ngindo azalaka. Donc ça veut dire na poto. Poto etikali Canada na. Poto etikali Canada na États-Unis. Veut dire. It's clear, naza clair. Poto eza Canada na États-Unis. Bapoto nyonso etikali oyo ya poto te, parce que baplace wana nyonso tuna Congo mpasi. Au fur et à mesure bajour ozokende, au fur et à mesure bazoba bazobotama. Eza ndenge moko na cher collègue Zacharie. Au fur et à mesure âge ezopusama, au fur et à mesure mayele neti comme si ezodiminue. Bo excuse nga le terme, parce que ya kaka ye, non, ye nanu, parce que lelo nazolobela ye, c'est comme si mayele na ye ezodiminue au moment où soki totala palmarès na ye, totala palmarès na ye par rapport na ye, babiloko azobaki asala wana, level azalaki, jamais akozonga. Omonga naza boye, donc jamais akovanda na discute na. Nga na comprendre ke wana na pasi ke ye azongi collègue ya nani, ya Ken Piana, azongi ke basala baje wana ya. Aza cher collègue, aza mpe collègue na yo, aza cher collègue. Okangama bavanda bango 3 to bando discute makambo, tofinga Eliezer, to bando discute. Tokomi presque na suka, moyi sikoyo kojoindre sikoyo. Te, nazonda yo, mais sikoyo nga sikoyo nayebi so kaka aza idole. Alex Kabangu, hein? Alex Kabangu, hein? Alex Kabangu, ndeko na ngai, #Muluba, rejoindre ngai. Eloko sikoyo, donc yo esala no mpasi par rapport ya vie akoma ovanda na quatre personnes, basala bakoma ofinga neti Corsi Mangaribi. Esalanga plaisir komona ye aki aleki na émission ya catalogue ya notre sœur, j'oublie souvent le nom parce que nabima mboka depuis kala. Catalogue omo eza na Kin 24, ye ozomona aleki wana, ozomona maturité ya notre sœur, ndenge apose baquestion, osenti ke no maturité ezali baplace oso. Zakaria na mposa azonga na kati ya masolo ya baémission, il faut akende na bato bamwana, akende bato neti bapapi mboma, idole na nga neti bapole mokenje ntie, parce ozomona level. Mais jamais soki azongi ti ase rabaisser ti na niveau ya bana wana, bakeni piana wana. Donc mpo na ngai esalanga mpasi makasi. Donc ça veut dire ntango bakoya wana, bakosala baquestionnaire etanke papa na bango, bapose baquestion, po asala badroit de réponse, arépondre bato. Zakari Bababasu, na bandona na bémission na yo nyonso tout, cher collègue Zakari Bababasu, na otitoye yo, ngai na bandona na bémission na yo nyonso tout. Soki oli mabe, soki malamu oyo econtribue na jeunesse, mpo ozoluka orépare jeunesse congolaise. Ngai naoleka so na émission na micro kaka moko oyo na Congo Promo na soutenir yo. Mais soki mabe na ngai na rando na yo te, parce que naza leki epa na yo, mais oza cher collègue. Donc naoloba no tant que cher collègue, naoya na répondre, nazongi so na nzela. Soki olobi mambo malamu, na support yo na baidée oyo olobi oza nango, kino ozokoma mécène oyo bandosala bamwa minene, baévénement minene, na soutenir yo. Mais kozonga ti na level oyo ozongi te mpo bandosala bémission na bana wana oyo obebisa yo moko, tu vois. Donc je pense que nango na suka wana, profite napesa mwa mbote pa ndeko na nga Justin, hein, Justin le Bon, il y a Aimé le Bon, hein, Justin le Bon, un Américain perdu en Afrique du Sud, précisément à Cape Town. Justin le Bon, donc together, yo yebi kaka. Yeah. Nasi wa na rejoindre Serge moke, mais nakoti mpenza te. Ngai oyo ngai nazala nango epa Zakai Barabaso, oyo ngai na Serge tosala eza juste Zakai Barabaso aza bavieux oyo na corps et âme, dans la conscience nayebi ke bavieux bapesa makambo. Lokola bavieux bopesa ye makambo, vieux nanga Zakari, il fallait toujours ozala toujours na 11 wana oyo kutu baserge, batamcar le fils 25e commune ya ville ya Kinshasa, baza na besoin ozalaka toujours au sommet. Ezala te ke okomi ke ozongi, donc ezongi eke nana mataki université, nakomi daya kokende baunikin, nazongi susu. Ozongi primaire. Te na nini, na maternelle, ya. Ozongi susu, donc ozongi na classe moko. Eloko wana nde moto echoquer bato nyonso, bacollègue na yo. Esopi ye mpe. Donc echoquer biso bacollègue na ye. C'est un cher collègue, il faut obanga nini? Donc Oh, oloba na libenda sanika azobanga soma nguma. Te, wana mutu wana sikoyo mutu na ngai nakokenda ye te ti nabeta vieux mabe. Ngai na besoin yo ozobeta vieux, beta na yo vieux. Ngai na besoin ke vieux acomprendre ngai nakokotela yo, mais Serge aloba vérité, mais nakokotela yo. Yanga nganga ingénieur kaka moko tokandenga na kati ya Afrique, précisément na Cape Town, mais akendaka, azongaka, azongaka nganga. Donc together. Vieux na nga Pichu Bai babi Nzoko Mbangu, vieux na ngai, vieux na biso Pichu Bai Nzoko Mbangu alobi mikolo oyo boleka kaka na guest house ya na Cape Town wana mikolo. Donc bato bauta Angola, mikili wapi, soki bobenga ata Corsi to Sergio, aolakisa bino Pichu Nzoko Mbangu na ndenge akapa kombata solo asali mabor na ye. Passage bien eza kuna, bolali mpenza, bolamuki, oyebi mpena bavalise, ovandi une semaine, 2 semaines. Donc Pichu Nzoko Mbangu, soki nalie na okatelo yo. Ya, donc namoni papa Rafengi azosignale biso déjà kuna minute ekomoki na suka. Ngai na desannonce moke, mpi natikela mpo yambaki nga awa. C'était vraiment un réel plaisir mpona bino nyonso bolingaka Sergio Shaom Baledi film Monsieur Wikipedia, papa na Sergio Junior na niveau ya Afrique du Sud awawa, fils aîné ya papa Calbert Kalalizi, mon père que je respecte beaucoup, moto yambanga na mboka oyo, moto eselanga makambo nyonso na mboka oyo. Ntango bino bosola masolo ya bareine, lui part ya osola masolo ya bamillion. Donc c'est pas aza frère na bino te, aza moninga na bino te. Donc comprenez vraiment. Et puis Justin, hein? Justin Le Bon, il y a Amé Le Bon, un Américain perdu en Afrique ici, donc together toujours, mon vieux Marquis Toufinama, un film indien, et là autre, mon frère que j'aime beaucoup, Ridi Ilungayamba, hein, mon frère. Oliaki mingi. Hein, Ridi Ilungayamba que j'aime beaucoup. Ndeko ya Didi Yamba oyo alingaka makasi, donc kala mingi te fona ba bilamba na bino. Didi Yamba, Didi Yamba, Didi Yamba. Parce que Didi Yamba. Oui, t'as déjà écouté ça, donc c'est un peu ça. Donc pour le moment, ngai atiki bino déjà, natikela Corsi, asisa ponda ya mai ngai. Nana biso eloko moko boya babimisa ngai liste oyo Zidane asali ya bato babeta ya Real Madrid oyo babeta ma Ligue des Champions. Donc na liste oyo, soki okoti noti, donc il faut ozala na classement. Donc soki okoti te, yeba deya ke na classement, soki na classement bakonte yo te, seke okei. Donc liste oyo ebengama nasira ya papa Rafu Ngindu, nasir liste oyo esali plaisir bino bato ya Real de Madrid. Sandrio de Campo babi Kenya Nairobi, Papi Disolva Kenya Nairobi, babi Fanny Bosawa fille ya livre Kenya Nairobi toujours, babi Shalai Shalamama, babi Kashala Shalai Kashala, yoyebi kaka maître Steve Tambwe, le lion de la tribu ya Mada City. Naa na momi moko boye avanda na Australie, alobi soki otanga komona ye, fo otangaka mpena Anini ya pomme verte, fio atonda bilenge, aleki taba ya kitambo. Anini, est ce que Anini azosolola? Nayebi yo, aleki taba ya kitambo na gu. Eza makambo ya taba te, est ce que Aninia azosolola? Aza na mbongo ebele, okokamwa. Nakoya babi Aigle de l'Éternel, babi Saint Kitoko, Aigle de l'Éternel na Paris. Nabosani te Patrick Parfondi na Paris wana, mwana na ngai ya Pasha Simba na Paris toujours wana, bana na ngai nayebisa bino. Babi ye moko Djibril Chombo, Djibril Chombo, yo oyebi kaka Djibril Chombo, babi Chombo gorille. Nabosani te John Nico Kabongo, yebisa tata na molai, yebisanga tata na molai, ngai na mikolo kaka bongo kua. Babi Vivien Tambwe. Babi Vivien Fondation, Fondation Vivien Vita, Vivien Vita Fondation eyebi kaka babi Siro Lucas. Eh! Mon cher, sango moko ye a mikolo babi ba kombo mosusu to tanga na ba Real ya ba kombo ya kotanga yango na ba Sanga Balende na equipe oyo nini Limpopo. Donc eya ba kombo ya kotanga na ba Real te quoi. Soki okoti awa oyo eza liste ya Real de Madrid. Babi King Floridor King na UK, babi Kelly Brown eh Kelly Brown na UK toujours, babi Guelor Guelor Shamba yo oyebi masta na nga, babi tobosani te Odile d'or fille ya livre donc Odile d'or babi etoile oyo atambolaka alobaka naza na fille moko boye na mboka oyo soki natangi kombo na ye te mon cher eza mabe ekoti aza moninga na yo collègue babi la mignonne B52 de la presse la mignonne Kalanga donc B52 de la presse. Nabosani te Guylain Lapi Muswahili ndeko ya Obama yo oyebi kaka Guylain Lapi Muswahili ndeko ya Obama hein la patrona na Paris. Voilà comme eza magazine lokole ya Mandela je dois desannoncer donc c'etait vraiment un reel plaisir de savoir que vous etes vraiment nombreux à nous suivre partout dans le monde nayaki awa place naza na rando na cher collègue Zacharie Barabas te eza juste soki omoni mabe omoni ndoki belela komona level oyo azalaki na level oyo akiti esali nga mpasi yango fo nazongisa ye na nzela soki akozwa ntango kotala. Nasi bato nyonso to batali attitude na yo. Ozomona esali nga mpasi makasi. Donc ça veut dire papa Raph Ngindu, merci pour l'opportunité mpona quelques minutes opesaki biso mpo tosola ndeko na nga Corsi Marebi, tomeke mpe kozongisa cher collègue na nzela Zacharie Bababaswe. Tozongisi ye na nzela. Soki aza mwana mayele ndenge amibengaka mwana mayele, akozonga na nzela. Soki aza mwana mayele te, akocontinue mambu ne bongo. Donc merci Serge, Serge nasengi mpe merci ya trop. Tala kaka ya boye ezala te quoi. Donc bapesa boswana, bodiscute. Biso eza nanu famille palais. Soki bomona boye mikolo oyo eza idéologie, idéologie eza idéologie. Ndenge kaka naoloba, pesa makambo ozwa makambo. Naofunda yo epa moto na yo babi RK, babi Raison Kulamfuka champion. Yo yebi kaka hein? Aza bongo, atanga yango kutu te, azalaka bongo. Donc yo yebi, nabosani te maître ya makasi, maître en couleur. Yo yebi kaka otanga no soki otanga po déjà parando. Omo VIP, est ce que nabengi mambo omo awa? Nabombaki omo na ngai na suka. Donc omo VIP, omo propre, donc omo swag. Babi mikolo eza nde international fighter network management. Donc ça veut dire ba sportif nyonso tout bo adhérer déjà parce que yango nde makambo. Donc toza na bino elongo. Fireboy, nabosani te Fireboy, Fireboy Zulu Pupanga na niveau ya Johannesburg wana Santon, Alain Ilunga ndeko na ngai ya ntongo. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo ba chaîne ya France eza na kati, ba chaîne ya Congo eza na kati, ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet comme ya moke boye, otie na poche, voyager nango, okende partout olingi na bouquet na ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.